Pote na biso bande konanga wabino ma mondial international mokili mobimba ma kulut na bona ba ferwa ba network au sola communauté aka plaider cause moko noble kolongo banti valeur otozaki na ngonga na lobby na société po société ki ndeli bosu ngonga ba kato simba boke bito za la scotché branché cimenté na la joie de vivre tv makambo ezali so na ba makambo za a makambo za la kaka minene na profita ko saluer ba homme femme civilisé mama jusqu'à bébé paske awa mosenja za tepe akoki ko za la tete obaki ba kolekate ya bonzambe bande ko liso moto ko solo ya kafu kafu ndeko na biso Georgie ba eli biso liso lo ndeko na biso Georgie ndeko na biso aye ko betela biso Georgie azali yende moto wa zo sala makambo mais moto ko betela biso likambo ezali cousine na e Françoise Françoise ayeko beta liso lo ya ndeko na ye Georgie alobi non tolembi Georgie tolembi Georgie mama je ka bébé li solo na zo beta eza pasipema nga na lwana bande kwa basi pona nini kulukaka kuzala deuxième femme pona nini kulukaka kubima na mibali ya bato pona nini kokoma désespéré jusqu'à ce point yo muto bota nuna vite moi si pe kitoko eloko nini zo luka api mama jika bebe na poto nazaki malamu na baninga na nga na bakamarat na nga nazaki na kamarat na nga moko mubali na ye wana kuzine mtao beta mubali na ye asala kanini asana ba agence de voyage mobali na ye bazara ba camionnette bango a minene donc agence de voyage te agence ba fret et mobali na ngaza ba camion bango a munene ba kenda kozwa biloko a batu pe basala ka ba déménagement mobali na camarade na ngawana lili avant na vu mo malamu oyeza ka camarade malamu soko zangi ata 100 euros boye na likambo a défice yo 1000 euros akoko défice yo pe osali pe ba faire ozongi selier donc tozana ba relation mo kitoko banda to ya na poto a tota centre nzela moko ninga betil bakuli kola loso azumu bali moko a bien di bakuli kola loso te kola mili po loso kokozuka alobi vraiment ngapi na betel bakuna mobali nanga ya moi bien mais bango bana situation ko le kabiso vraiment to salisa na kapenza to koma famille to koma bandeko ndeko nanga mwasi ayakozwa mwa mbongo mobo apetaki cop na epoko wana lobi nanga ndeko nango koliko tindela cousine ma cousine tindela nga ya mokanda na yo soki mwa na epoko wana babikande ezalaki nango bien na ye kosala na ye kokosa mokanda na nge bunga ki batie elongi na ye na tindela ye mpe makambo eleka malamu akitaki na mboka mosusu mpe tozwa ye ayaka mpe ntango mpe aye awumelaka mpe te na ndako na nga ake na ye ye kobwaka sikoyo nde tovandaki boyenga tovanda na mobali na nga nga nayebisaka ye ngapi soko yenga makambo awumea na ndako na nga eza te bamibali yango mpe tobalaka na poto nayebeke mobali na nga aza bien me nayesaki kake soko yeka bakoprepare yo mbaa moko histoire obwaka ngunda babilo moko abongo nalingaki kaka te avec tout ce qui se passe na ce monde alingaki na nga te nzoka nde ndeko na nga Georgie wana sopalataka nga na nzoto e yango kotindelaka bato mokanda o on sait jamais camarade na ngai tozalaka na ye ba pire Georgie ndenga yaka kaka wana yaka boyo boyoka batuso bauti kini sika soko azuka mwa 100 euro na moni natinda mwa eloko na kinshasa bazaka pe ya motema dukuduku po bango bayebi situation oyo batiki na kinshasa o tosala bakarton ake kuna na agence ake kotika na agence moko akenda otika nzoka nda kutaki na mobali ya camarade na nga bandeko sope babandaka libala wana soki pasalaka nini anvutaka ye bandeko libala ekomi kitakita ye na mobali wana agence libala bandeko Georgie aye kozwa zemi nayebaka te sikoyo kamarade na nga lukaka kaka kamarade na nga payebi Georgie potan Georgie ayeki bayebi ye na kartier na biso kuzine na ye aya tosalaki mwa feti moko ya moke bango mpe bayebi kamarade na nga mokolo mosusu aye kotala alobi nayo komona mobali na ngai na singa na kana fi moko boye fi wana aza mwasi ya mobali na nga payebisingaki aza na mobali na ngai e ayebisingaki abota na mobali na nga nzoka nde Georgie abota badeklara mwana na mobali mosusu olata vanda kalma komoprovoke na kamarade na nga ayebaki tres bien abebisela nga relation lelo toza na kamarade na nga na tokomaka bongobongo Georgie aya kobebisa relation mama ejika bebe azoswanisa mwasi kofinga nga mokolo mosusu nakende kaka boye ndenge mwasi kaninga asala makete na ye ake kokanga Georgie na mobali na ye bitumba oyo wapi koswana oyo wapi Georgie azoba na ye na bota na ye ndenge kaka aza mobali monde aza mobali na nga liliana yana kolela nzoka nde bosalanga ku nayebise liliane nayebi makambo ya Georgie te nayebi makambo tate nga na liliane tosimbi twaliobenga Georgie ngapi yo Georgie obote na mobali ya liliane Georgie azomarke nga po aza leki papo na nga
ni nyango boye ya ya le côté la mouso côté la camarade na yo yo linga kangai te d'ailleurs kutu so pesanga mukande za nini na ko futa so pe mukanda no kufuta na ko futa banana yo pesanga nini na oluka mukanda na ngatika ma kelele Georgie, na mona kama kuluna ndo kamara na nga banda wana kaka. Tozaba na mama kulutu ma na mama leki. Kamara na nga tika a evitanga ata na sali nyonso. E kuma ka mbota liko nga bi Georgie yoko bebi sila nga konesansi na nga ya makasi boe. Mama ishika Georgie ya boti na ye. E yoko lungwa wana mkomisisu kake leka ba ne mobali wana zonga na ndaku na ye. Mzamba pambola bakoti na nini na bango. E leka ba ne na muna Georgie ya ye liboswa ndaku na nga. Aye ko sone pona nanda ko sose na longwa te ndaku na nga kala kala ka wana. Aye ko bonde la nga yi. Aye ko fuka mama kolo na ye. Na ebe loko etinda ki nga te. Na lingi na eba Yesu masi ya komi senyere sover na binga ipo rose nga nga pardon bote fona be na Lilian po. Aza kamara na nga mouna bandi na ye kala. Na ye ko be na Lilian na bimona mama ya kala. Na ko te kutika kama kama mite ya kana nda. Na lingi ke Georgie so se nga nga pardon asenga pe Lilian pardon. Nga bi Lilian to sambe laka. Lilian pa ye kondima. Tomandiko ke l'église. Nzo kande tango tozo ke l'église, tozo an ser moko l'église, tomanda ko yemba, na ye ser wana pa zabie, mo bali ne peye, a zabie, so ki pa anfiya, kami bali abatu. Bandeko na mouna ka Georgia, kuma so toke l'église, benge ayakate. Na yesi mbanda ngomoni, a zalakane kaka boto seki na biso. Nzo kande ayakate sa pesha ki mo bali. A pesha mobali ya ser wana, bakuma ko bimana Georgia, ya bimana na mobali ya moutou pamba te fo babota. Ya bimakana mobali ya butu pamba tefo abota akeko bote la mobali ya batu bandeko bazala kana mobali wana uta jounu fufu na suke nitaka na muna Georgie alina sute na epana eko mate pane so na saka olu baka anase nga pena Lilian tozo mana biso me ya ndengwa na kaka mwana sabota mana kati na muna mobali ya fi wana o iglise na biso azulia na voiture Georgie akoma kupusa za na vola. Ou, t'en mazo kite, loko nga bi Georgie o nani. Nga bi Georgie o mobali ane. Abi kase so laksa nga konduit, abi tenga funa benga mwansi la ye, na ye ba puto sambe la ane diz. Moka lo, ete, azo laksa nga konduit. Yo Georgie, zeme mounene bo yanen. Abi ya zo laksa nga konduit, wana ba zeme zaki ba 6 mwa. Azo laksa nga bi konduit, na zeme a 6 mwa. Na ba nye da ako tambo isa, ya mwana soko yebi si fi wana, o yebi teke ba si msuba nga ate mbe da mo balaksa bi Georgie, na lingi kutuko yo kate li kamoro te na mwansi ya bata sambe la ranzambe. Na lingi kutuko yo kate nzo kande Georgie, me kolo ye konginda. Georgie a poti, na yo kano lolo kuna Georgie a botana. Fiwa na mwoye iglizi. Maka mwoye bimbi ba hane kubenga nga kuvansa nga yomto mimaka Georgie na iglizi. Nga bibongo nga na mimaka ye. Eske Georgie za mkulu mama na mwana. Mama mobali ya mwonto kanda lao kaka. Ako mapena kuvande pa ya Georgie. Mwa mwoso na kulela na iglizi mwa kutande zate. Plasa zo lela. Plasa zo ngumba mabolo ngo. Api mama ishikana yuka mawa na mutema. Ti mobali wana mwana yuko kuma na troza mobali wana zonge pana ye. Ta mwazonge pana ye Georgie soni aye kolongwa wana lokola famille ya mobali wana madre mwasa na sambe la kabake na wako menase ye kuna Georgie aye kokima kena imeble moko imeble wana zaki na togole moko zaki na katima noko wana mwasita zaki mfuariena ye Georgie akena kwa kuma kubima na togole wana togole wana zaki ba togole upe ya mwa ba mbongo ba tinda kaba kamyo na mbo ba voiture na mbo kwa mbongo Georgie nga akumuna mbongo te akumi kubima na ye mama ishika ba so wana na mwasa ivoirienne wana ba lubia ndaka kukuma ye abenga kuzena biso ye ayiko kotele bituma babi Georgie ba nga ba bumenga lubitala na unzambe uyo muta ufifo lukula nyama bo ndengeni njoka ndasa zwaka zeme ya togole Togole wana kanga bidoko babengana ivoirienne wana bazaka ba pire yena ivoirienne wana togole akomi ko vande pana ye mama jikana ko katanke le moko na baka na sandi mwana mama na ngai yoyo kalika bombua oya swaka batu na bala ke baza chien arrangé luka oke ko faire soigner mbwa wana mokolo yoko ba poza mbo nga mokolo na ye aswa kalibanda swaka ngate me ye bake mbwa wana za na mino ko swa mokolo za ko swa yo mama jika bebe 3 bana 3 papa na togole na 4 4e mwana tuna nga mama jika ya nani
mokolo moko Georgie a ikolela na porte na ngai alelia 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 ayi atotoke na tana boy Georgie na boko fungula e mobali na ngai insista nzoka ni mobali na ngai tant to lobaka makabwa Georgie tant to lobaka ndeki bondumba Georgie zo sala tina batogole nzoka ndeki ye excita kayé mibali musose za so yo zo yebise likamu ye zo excité ye mibali musose za ba memaka ye pa ya batu te okomona ya komi camarade ya batu wana yo zo loba makambo tant so sidé koko zala wana nzoka ndeki yako kene kokotsa ngondo na ikake pa ya mwasi ya sida mama mibali musose za kotanga komwa camarade yo place azate koko loba makambo na ote potang yo zo loba ya zo kanga lokola chaku okokamwa komi camarade ya ba camarade na yo bande ko ba camarade ya bongo pe bazali ye kaka fungola Georgie mwana mama na ofungola Georgie ngapi na kenanga kulala na salon tangu na ke kulala na ngana na lontiki bango na salon na kenanga kulala nzoka ndi makambo ele kaka na salon ba majika ouka ndi nzoka ndi ye sala ki passe en or nzoka ndi ye sala ki occasion moko penda ye na Georgie ba solola nzoka ndi tinga na baki lokola yo kotisiye lokola yo kotisiye Fabien ngana ko solisa Georgie te pardon na lingi soto to tikala bana mama mwana mama na yo eh yo zo kote la bango ye baki bango na kisasa mwana mama na yo nzoka ndi ba masolo ya yo kaka yango ba lobaka moko beta ka masoli boswa mobali te mobali msozo beta kamana nganduba kamana nganduba usa makambi ye palo bia elo kwa za fasi nga ngondo na ngefe kota kuna sako kokanisa meme ke akoko ya na sida na ndaku bazo kebisa ye mobali msozo bete leli suwaba kamarad na yote ta msozo feeling na ye kuminde kuna mutema na ye kumi ye pa kenu kokota plasti mibali nyoso bakota ka epano akosa ka mwasa nga suwa dekone na bengani ye mwako kama mobali na mwasa ya ndumba bandi konjoka neti batikala kiwana ye mobali azu a pesi Georgie 100 euros alobi na Georgie mwana mama no aza motema mabe ngakutuna ninga to solola na yo na kobenga ona ebiso makambo alubaka nzoka ninga na tikela ka bango terrain vide azu 100 euros pesi Georgie azu bana mbongo kutunga na zakati choko na mbongo te azu 50 euros pesi bana bomba ya momo ende ko na aza ka motema mabe na yo a pesi numero nzoka ndeta mu Georgie nonga ka Georgie yanga na ke na ngai na reponda kutu yete ta funguli porte Georgie ke nzoka ndeka na 15 euros wana a benga Georgie allo allo Georgie na kule ke pa na yo mobali okato vanda ka ni mama yishika koma kuna banda kokosela nga makambo pa Georgie ya nuwana mute mama be na luka kata yo na lupita msu Georgia bunga na fute lwa tandaku to sala tabu epoto luka na miso mwa bie na ndaku na pesa kendo kute nga miyana yunga mna komisye o ya salim mendenga za bongo alingi atako yo kate mwana mama na yo atuka famina mbubo lingani te Georgia resistaki a résister le quoi pe bondumba possesse tona na nzoto mobali akomi ko yawana Georgie lambi nini ndeko no lamba ta kitoko te yalo bagana o kasi yo lamba te mema deso na liawa penda lobi lambela nga bwa kumutike la Georgie mbong na mona ka pasi kuna na liaka bloka mai mai bibi bali msuko azwa mwasi mususu il faut pas fongole makolo asilisa donc asilisa non mwasi na kuna lo poso donc azo baser malheur na ye bonheur ne likolo malheur na yo a fingi Georgie pe bandaki na kolamba kotike la bambongo faiblesse pe o asaki na mobali te yena togole basi babwana papa pe akalikile bakomi na bango kopima bakomi na bango kopima o ezani na ozaka kutu kuzina ye nga moko na kosala boye mama mobali Georgie azuizemi awumela kana kozwa te 4e ya ndeko na ye moko Georgie azuizemi mobali akomi kokima mobali akomi kosala kokima bandako ba 2 jours na lingaka ete Georgie lokola ya lingaka utalbio ozaki ndumba ya mama na yo nga labi mutu ndenya koko finga na mama kuna mama kulutu na ye yo zaleki na ye boye na boye bandeko Georgie pa yo ki bongo motema olatuna lokola yebika ba reaction ya na bango motema bandeko koma ye mabe Georgie tala zemi baliaka bamelaka mo mwasi siko kuna na ndaku sikuzi na Georgie soka zo benga ayuka ka mobali nazaka na ndaku moko na bana atuna ka mobali ne yo ndaku ne o creche nazaka ki bongo kote musana so creche zali na kidai ko sa boye oh na kenaka nanda kwa kamarada ngaza na bana yo likamu nini bana nini yango yo kaka lubinga na yo kaka mungongo ya bana bazo sakana na yo kaka mungongo wa mwasi moko nzoka ne mwasi wana nde Georgie bandeko Georgie batizuma ne makaba mwasi kati ah no oh nzama lola no no ya yo ni makwesi kati
Libala kuna se beba ekuma mobali akuma ba dekushma ba koti kuna ba so ba bilamba so ba poussette manene yepe cousin azalaki na moi si na ekopi na azwaki zemi me bango ba yebate bazalaka na pre mama wana zemi zaka moi un mois abalula misu boya mona Georgie abandi ko filmer Georgie abandi ko filmer Georgie na mobali ande kona epo ba geste mona ki ba so si mai na libumo ba so bumisa libete o moi si na mobali a filmer bango abenga ande kona na ndako Oye bine na mouni Georgie. Georgie na nani. Alobi o. Nga na mouni Georgie na mobali na yo. O. O mouni na Fabien e wapi. Na mouni na magaza pre mama Georgie. Tala zemi. Tala na mou video o bongo ibisa nga kwa. Alobi ndeko na ngayi. Wana Georgie na mobali na ngayi na zemi. Me ikuba na ndeke ni Fabien baza na Georgie. Yo ye binga makam na zana ngo. Abi mobali o yo kaka e bana ano yo kaka ya Georgie te. Abi ndeko na ko sara bongo te. Ata sala kabatu Georgie ko sara nga daya na mukanda na nga. Georgie ko yuko sara bo ete mwana mama na nga lobi te. Model na moneli bango yo mo monika ne na filme bango me yo zala calme loko biso sto ebi adresse a Georgie te ngai na yebi adresse a Georgie na kenda ko bondele bitumba kuna na sira zaka na ngana ko lo ka Georgie na zo msa ke camarade na Georgie Georgie na ko kene na boule ke ngana to solo la kate to ko yeba makam nyoso eh mo bale mulinga ko ko na ni na position ki foto bota ka ba ni ke mama kasi ya bo ni ke mama kasi o lingine mo bale ba Oli mo baba telo suka ma kamo ko no boti le bana. Do on gimino za no dezem di boko. O. Do yo ko papi mo la tati e. Au la tati e. La dia bacho. Oli na kuba bacho suka li kangu. O ko mina komota. O ko mi si mo bali wana e yo. E ya ya nzamba munu. O fini ni o ya. Mo si kitoko ba dezem fam. Ya boza ba dezem fam ko bino mo lingi pa do po. Poligami se si la kala ya o nouveau testament o ma kamini o ya ya. Poligami si la kala ya lukam balum bal baze bele. Yo mo liga ba tupo no bota le bana. O liyo poko madame dezem nanyo. No. Ya ya. Dezem biro men no ya. Eh pardon o bo beta ngate ya. Bisa shwa na bino. Na logika aserite bo beta ngate. Ya shwa na bino paske mi bali ba. Oyo kinto ki Georgie siko nde kwa mobali siko kuzen ake kuna a bani ko solisa Georgie akomo leka kuna Georgie tunye ndege nini ene kuzini kuna binga la lobi saki susute karakter mabe lobi ye karakter mabe bonabo muko msusu kaka ndege luko ya kuzen zana voiture kuzen pe engali sa akomi kako rode wana muko msusu atala boye na ba midi kaka Atala moto mwazo kiti sa voiture aye ko lia. Alobi ambo atali voiture a beau frère naye asongi mbangu na voiture ake ko joyer mwasi. Mbala moko bakota na immeuble wana. Yesi ko yo cousin a sonné. Tango a sonné kaka boye. Abadio sonné
Georgine, maman, puis on a habité Georgine, n'ayez pas non, Georgine, on a moins de difficultés, mon reboyer. Habité mon enfant, la porte était naza, ma camion, on s'est habité fond, la caisse, mon balikéné, on a une chambre. À côté, c'est posé, n'ayez. Problème, ni n'amour, on a un bas prière, n'a moins, n'a yamba, moutez, à l'habité, n'a un problème, mon bonheur, qui a besoin de bon goût. T'as encore raison, bah, moi, c'est une cousine, n'est pas à côté. Bah, la boucle, Georgine, bébé, ça, mon bal nanga, côté, bah, fond, la porte, y a chambre, vous êtes dans mon bas clé, bah, côté, mon bal, qu'on a sa tchèque, mbeto, à la ligne, n'a mbeto kuna akota ki pemba la moka na peignoir alali na mbeto mama e Georgie ozane na zema mobali na ngale Georgie pa bani munoko nini yako boye na boye mukanda ne nini Georgie yana mukanda na nga nzamba ko pam tumbe bimi wana kasi ndeko pazwi ake kubenga na Kinshasa ba bengi kuna Georgie makamnino sali ozobota na mobali ndeko na yo e boye na boye ndeko na so libale kufa ndeko la biso libale kufa epa ya Georgie pe kuna ekufa ndeko la biso abandio lela beni mama na ye apengi batu nyoso bavanda nde Georgie zo expliquer mukolo zo expliquer mama ya ndeko na azalaki wana oya lingaki na yete Georgie ba comportement ya mabe mukolo akenda ke pa na ye nde mobali ya 800 ewa pesie 150 ayebise nde Georgie finga kaye epi aza mwasi azaki ye moko baya ko tombe kwa kubatumba mbala moko kazuize mabi mbala moko wapi biso toye kukute nde basoli na batumusu baka na imeble bata imeble wabi Georgie biso tomona mobali yo babanda kala siku ezo kene so na inane do babanda na bango kala mobali wana yaka kulia wana kumela lubi mobali nanga otiki bana tout ce que ebi Georgie ba desordre salata soki Georgie azana maladi mobali wana kena mitalisi moi c'est na kena mitalisi azana maladi talobite mobali abongo na kotia isusu na ndako na nga te bande ko bozo mona motu mususu soko zu batu mususu ba boya kolata voile na vie batu mususu ba vivre akana mibali ya batu ndeko soko moni atoza pe na ndako na yo mobali na okobeta no masolo ya batu te mobali na yo fosa la katension mibali mususu baza mal intentionné place yo zo mona mabe ya zo mona ngo malamu mibali mususu ba la ukam tuna bameza malamu te basi mususu pe ba la ukana bango neti ba Georgie ye kaka mibali ya bato siko yo abimi babenga bonso ba kelanto kelanto donc muto mabe asala kaneka mabe partout azala kana ye kasala ka bato mabe babé nga bona ki mbongo babilo mwa boba nkelanto donc moto a mabé asala kakaba tonyo so mabé muta motema mabé ato pesi mbongo ato salie nyonso ato sukolie na miliki yeba ke soki eloko wana molimo wana mabé ali kundu molimo wana ko sala bato mabé e bimikati na yete mama ako sala oka mabé bande ko tokeba mokilo e komi mabé tala Georgie makambo sala ndeko na ye na minute atikali fam sel na bana ye pe na minute o mobali yango baboya ni pe na ye mobali akomi neka yembele yembele tala mobali makambo ye ko sincest na famille abato bandeko tala Georgie makambo ye ko kotisa likolo ko lula mbongo likolo ko lula yango bandeko mibali bazebele poni batu musu balinga ka mibali ya batu ngala mitunaka mutu aza deja marié pona nini Georgie ye ko si sa vie na ye mibali nyonso banda ya ki poto aza kini na zemite abotaka na mibali ya batu avou les clavier bo